Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Karibu Mokonzi, naokanisa yo te lipeka. Karibu Mokonzi, oninga lipeka olinga kolia orate. Lelo anniversaire ya chuchuchuchu hmm. babi lelo jaune jaune soki ozangi jaune soki oza na texo te koya na te hmm. po toza mpe na posa na bino mpe te hmm. mpe tolingaka bino mpe te boya mpe te eh. mpo boza mpe eloko te eh. donc lelo na poka partir ba 20 heures tokutana awa chez leketchou Leketchou nde makambo. Eyindi. Maintenant koyiba na mosuni moko kuna par rapport à listing hein. Somo. Naomeka meka ba goût. Biso totona avant lelo. Nga nde naomeka meka ba goût ya biloko nyonso oyo eza awa. Mukie na bambona ye. Botika aza pe, botika kolobaloba n'importe quoi, n'importe qui, n'importe quoi quoi. Bisous bye. Leketchou leketchou panda. Na mopongo ya otumba awa toa na ngolo mpe ya otumba awa ma Rosie azokata soso ya otumba toa na pomme saute toza na makemba makemba mpe ezali taka mwana taka mwana a mpe makemba ezali parsa toza na jésier j'espère que ozomona yo moko toza na jésier awa taka lingombo ekota Ebandi. Eya koyinda. Eh, ebandi susu. Eh, action tu le bien. Tozomona eza kotoka awa likambo. Yoka ba affaire yango. Journal lelo yo na yo na lekechu. Bino oleki bango e eh, bijou kambi yo oleki bango na leli tokomakasma biloko ya mama mwana biso toza na poulet toza na mopongo ya otumba awa toza na ngolo mpe ya otumba awa ma Rosie azokata soso ya otumba toza na pomme saute toza na makemba makemba mpe ezali taka mwana taka mwana a mpe makemba ezali ya libala te eh, eza anniversaire ya nango libala te mais biloko wana pomme saute toza na mbinzo toza mpe na pomme saute esotaka mama taka esote tina kevin fanda leke toza mpe na madesu ya okalinga tokalinga madesu na pomme À part ça, toza na Jésier. J'espère que ozomona yo moko. Toza na Jésier awa. Taka anniversaire ya mwana eh. Nga obengaka mama. Nga naza kwa na na remplacer ma Lili. Naza copine ya mama na ye. En même temps naza pe copine ya ma Rosie donc copine ya famille. Donc oyo eza anniversaire ya mwana biso. Toye tosepelisa ye ka nde ezalaka. Bon anniversaire na ye mbote na bino nyonso boa libanda bomona biso mbote na marosi sandra kambi mamet baye aminata kiasuka bagros bisous na bino yango wana naleli babi kevin pana nde makambo kevin pana leketchou mwana tusa oyo atie tembe asali mokili na ndenge na ye bamona ye molai ya pamba te toboyi bapolemiki mpo na kevin mpa na lekechu lili nsoni masango ya foi biki mama malili omona marina lingombo ekota eloko deja naboyaki yango oloba makambo eza normal oloba makambo eza normal ya kotya makambo te na ntango atake ya bozela eza nsasi te banda oyo ya liboso ka ye tantine oyo bandoka mebaki ye bango baoseka yaya alobi boloba makambo eporta ya biloko ya nini ekoti makasi ya soso tofete toboya makambo wana o makambo eza te lelo anniversaire ya Kevin Panda Leketchou makambo eza awa. Mboka fete eza lelo jaune jaune tozawa ebipanda leketu mwa moke na bambongo na ye oyo aboya asali mokili na ye tozawa bafiti na ye bokeba bafiti na ye bokeba bokeba bafiti na ye bokeba Oyeba kombo na bango? Tokebi toyebi bakombo na bango Tanga, tanga, tanga na bango. Toyebi Tanga na bango. bakokoti bamama tina bango mo bayebi batuna ye Eh. so mama tina nde nani batapoto botuna na bamama tina nde nani o Eh. bokeba aza ya baleki ebele aza baye ebele bokozoka Ah oui. bafitina amwa mokie na bamboo na ye Somo. botika aza pe botika kolobaloba n'importe quoi, n'importe qui, n'importe quoi quoi. Bisous, Eh, bye. eyokani. Kami Marcelin Kambi Kari mokonzi naokanisa yo te lipeka kari mokonzi oninga lipeka olinga kolia orate. Yaya, pardon, pesa nzuma kuna na Olanda naokata soso ena osisa nazwa sauce oyo nakaningi yango, nazwa sauce oyo nakaningi yango, nakoki kola soso et puis naocomprendre te nazali. Non, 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 ça me surpasse. Marie, Belinda, yo olobela oyo te, eh? Olobela oyo te, eh? Amakusa kaka lelo lelo olamba nini? Makasi nasepeli anniversaire ya Kevin Kitoko makasi nasepeli na cuisinière na ye nazalaki ngasa komona Belinda. Eyokani. Sepeli makasi mpo anniversaire ya Kevin. Eyokani. Eza eloko. Alors toza na anniversaire ya Kevin Panda, Kevin Panda Lekechu. Nga naza barman, nga motu na koservir bato nyonso bakoya ba joyeux anniversaire bato ebele se na ngai Jeanne Show na Afrique du Sud. Ba joyeux anniversaire ya bato ebele baya baya mingi tokoservir bango kitoko. Merci beaucoup. Kitoko eleli mama liloba eza te. Ngai nde eme dollar moto asali ngulu bato bakolia na fete donc balamba na bango bakosa nga nde nakobisaka bango. Suka. Nasepeli mingi joyeux anniversaire ya Kevin Panda. Nzambe atongoli asala so ya minene liboso na ye. Toleli. Nasuki. Suka. Lelo nde makambo oyo deja bakiti, oyo deja bakiti, donc eza ya koyinda oyo ndule ekozala bongo ye moko ye kolo makambo Lekechu Lekechu Panda lelo eza ye awa namoni deja lelo deja Kongo mobimba bawelelaki elema donc somo mais jaune jaune lelo ekoyinda naleli suka pesela kuna. Babi lelo toza makambo lelo anniversaire ya chuchuchuchu babi lelo jaune jaune soki ozangi jaune soki oza na texto te koya na te po toza mpe na posa na bino mpe te mpe tolingaka bino mpe te boya mpe te mpo boza mpe eloko te. Donc lelo na poka à partir ba 20 heures tokutana awa chez Lekechu. Lekechu nde makambo eyindi. Maintenant koyiba na mosuni moko kuna par rapport à listing. Somo. Naomekameka bagout. Biso totona avant lelo. Nga nde naomekameka bagout ya biloko nyonso oyo eza awa batiaka esei mpona meka bagout. Nazwa mai. Eloko niongo ebele lisusu wana meka babi nga nde motu naomekameka biloko ya Lekechu awa. Par rapport eza nini kuna nga nde motu nosala terrain baka poulet kaka moto ebeli. Papa, tiela kuna bazomona. Emonana kaka ye lelo nde makambo lelo. Balobi oyo soki babengaka mboto. Oyo ya ye te soirée jaune jaune asali mokili na ye double te toza sikoyo na triple zénith ya soirée. tolinge biso tolingaka kaka bongo. Tolingaka kaka bongo. Kambile de sa Nzambe, mwasi ya Via Nico, Nicodème. Tokaka bino. Oh, Kambile na leli. Alela nde makambo ye. Lelo nde ba affaire naoti toilette kolia na kolia na toilette kolia na kolia ka toilette basalaka oyo ezomonana tolembi libumu etie butu butu biloko eleki ebele tellement toyeba te baaffaire yango famille kambo olingi nini tolingi bafleji na ngomo omoni baaffaire yango otikeli bapeti na biso otikeli biso biso mo batuna kambi oyebi Credor Mari oyebi Credor Mari nadia madia oyo eza appartement 5 oyo eza appartement 8 appartement 8 tokoka esu te baaffaire affaire somo ozwa mama tokosa Babi, lelo, Leketchou taka na bongisa suki. Avant avant. Joyeux anniversaire Leketchou leke leke. Hein, les jeunes producteurs. Babi yo nde makambo, hein. Taka Leketchou, hein. Hein? Donc faites de longue soirée jaune, hein. Jaune jaune. Jaune jaune papa. Babi so ozala ngo te koya te. Eh? Hein? So ba komela ko pe testo te koya te. Eh, c'est makambo ndenge soki mpe babengisi yo koya te. Soki babengisi yo te kolela te luka lekechu abondela yo e soki te okufeli kolela te famille kaka eza prêt ya kolela ya kokunda affaire na yo yo moto olatisa bapeti ta lelo bajeune jeune moto opesa Nicodème Kandai toyeba te apasi na pasi kamilo nde otika ye biso famille ka bobini boyebi baaffaire yango nde toleka na bafete deux jours te lotongo sa ntongo papa tolali te banda samedi ti lelo tolali te bosiko mardi namoni feti oyo nayebisi bino combien de jours le troisième jour tobe tosaka 5 jour po toclotire baaffaire yango amwa moke mwa 12 ans botika ye bamama baoyina ye botika ye apema na ngwende na ye Leketchou azwaka azwaka bamusu wana echeki pardon s'il te plaît na posa te nga rite la poudre ngam na lobi na na posa te pardon s'il te plaît toyeba boye tofete donc eoyinda donc tosala semaine oyo surtout fete na fete ya Leketchou asombe biso baplante ya bajaune ya bavert ya baorange ko finalement mwa moke ya bambona aosala bato ba express lokwa leta pardon tozwa te asombe biso baplante epo bagrido ya gucci mwa moke baversas ya bagucci bodra chambre na ye appartement 10 ya Les jeunes producteurs, les Leketchou, babi Leketchou nde makambo, Leketchou nde donc, ye nde suka. Hein? Les jeunes producteurs, Leketchou, joyeux anniversaire, encore, joyeux anniversaire Leketchou. Tchou tchou, tchou tchou, Leketchou. Abengisi ba leader ya ba leader, babina file. Bakako, banicodème, werrason, toyeba te moto azali kaka Karine Mokonzi toleli place ozali mais otiki bapeti no te tozala na kini tosoutien kwa ti suka Sandra Kambi na ngai ero nakenda kozala mpe pa Sandra Kambi na limete Sandra Kambi bizu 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 je t'aime Leketchou nde makambo mama na mama na kuna baosa ngulu mama na balinga basala ngulu asomeli mwa ngulu na ye alinga basala bino moko boyebi baaffaire yango nde ngulu etekama cher boyebi pesa masolo asalela biso ngulu ya bafeti nyonso asali deja te esikali moko ngulu ya losuka basala bafetaka fete anniversaire mais ngulu esala ngulu wana bamariage mais anniversaire ngulu donc ya dégâts ya dégâts mwa moke ya bambongo na ye tokoka kosaisir yango te toyeba te tolala na mbongo tolamuka na mbongo juste eza nini toyeba te bafiti baleki ebele omela pema yaya omela kaka oyo misiki tozwi yango na chetemba. DJ Kian tozi en chez Temba eza 4 baf ya 3 babi baoya nango mpo voiture ebebi na arrêt. DJ ye mwa yebi bafere baonde ebeta. DJ lakisa bango akoleli. Prise olekeci déjà awa da na mabele déjà omona lelo ndenge obetama ya otembe bina file bakozala bastar ya ndenge na ndenge bakozala donc boya ebele bamakambo ya bien monitaire elekeci nde makambo merci. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.